Jésus, c'est toi que nous célébrons ce lieu. C'est toi que nous élevons ce lieu. Alléluia. Alléluia. Tobandana yokala kolonanga Papa nanga Yesu touti na yo mosika abe etrate koluka yo je priere mabolongo na se Tena ya campus, na ya Alléluia. Alléluia, Jésus. Shalom. Shalom, peuple de Dieu, libota na Nzambe. Bana na nkolo, tika ete Nzambe apambola bino na mabota. Esika nyonso ekuti bino, tika ete kimi na Nzambe régner. Que la paix du Seigneur ezala na mabota bisika nyonso. Oyo loba oyo ekokuta bino, tika ete pesa bomoi na kombo na Yesu Masiya, au nom de Jésus. Nzambe nanga etindi ngai na yo na yango na ye nayebisa yo. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, le lion de la tribu de Juda, le résultat de David. Alléluia. Nathalie bisika na witi na bisika na zokende etindi ngai na yebisa yo oza papa ye musungi nanga. Alléluia. Ya oza papa musungi na ngai elikia na ngai Yesu Masiya. Alléluia. Touti mosika, touti mosika, touti mosika. Ah, esika Nzambe azwa yo. Alléluia. Esika witi na Nzambe oyo. Tala esika oza kokende na papa. Alléluia. Nzambe aza tema bolingo. Nzambe alingi yo. Alléluia. Ndeko na ngai tika ete omone esika Nzambe azwa yo. Alléluia. Touti mosika, touti mosika, touti mosika, touti mosika, touti mosika. Alléluia. Nzambe abikisa na kufa. Alléluia, alléluia. Nzambe azwa na passe. Nzambe alokoti yo. Alléluia. Tika ete Nzambe apambola. Gloire au Seigneur. Tozo poussana. Tozo kota na présence ya Nzambe. Tozo ko adorer notre maître. Tozo kumsa Nzambe oyo. Alléluia. Touti mosika, alléluia. Ya solo touti mosika la Nzambe oyo. Bolingo Nzambe katikati na biso, Nzambe auti na biso mosika.
pourquoi tika biso na katikati ata passe ata etelemi. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Amen. Oh, Zamba bomba bolembu na yo ndekola ngai. Nzamba bomba bolembu na yo, Nzamba otokumisaka. Atika ete Nzamba pambola yo, au nom du Seigneur Jésus-Christ. Tozo poussana makantina biso pa yankolo. Et c'est mon ayo Eli moto a comprendre que ba brejela le temps. Alléluia. Et c'est mon ayo Nzamba pambola yo, maman na ngai Géraldine. Tika ete Nzamba zala na yo, to bandi déjà to zakatika tinesika oyo. Et si quand on reçoit sagesse, et si quand on reçoit connaissance, quand on reçoit excellente connaissance, et c'est par la connaissance là nous comme un mur. Yamwana Nzamba pambola yo, tozo pusana, nako adorer Nzambe ko kota moke na présence en Nzambe, yamote to démarrer. Alléluia. Nzamba kumisama, Nzamba pambola yo, fiston yanfu depuis Angola. Nzamba lola zala na yo, toza wana biso oyo, nkolo abenga bana na ye. Biso ba oyo Nzamba lobi akobenga biso bami pambate bami bayebi nini o maître asalaka biso Yesu azolinga nini papa Nzamba yebisi na biso to comprendre penser à Christ. Ah esengo na yo moto ko disposer tango na yo pona ko yoka bilei temps convenable parce que Nzambe alingi na yo bunga te kasi ozwande bomo ya seko yango talatina ozo pousa na pona moto te mozo pousa na pona Nzambe wana ozo pousa na pona bolingo Nzambe atia katikati na yo yango en retour ozo za la reconnaissance envers Nzambe. Nzambe ya bikiso na ba malade, Nzamba abikiso na kufa, Nzamba longolo na mikakatano. Nkola zolo ba isika mibale misato bazali basangani na kombo na ye, yaza katikati nesika wana, nkola za na posate, esiko batu batondi bazo sala sembla comme si bazo bonde na bo solo, nkola lobi nkola na suka, bakozwa récompense na bango. Yango tika ito pousse motema no pena Nzambe. Yo de gens motoza connecté. Partagez la vidéo pour les autres aussi. Profitez de la grâce au Nzambe. Au nom de Jésus-Christ. Déjà, toke kokote na mozindo ko ebisa Nzamba lola. Merci papa. C'est une grâce. Oh moto nyoso te azu yango. Opportunité pesamelio. O koma na moment o za la bonne santé. Opportunité pesamelio. Ozwa kimia na tango oyo. Opportunité to nsami katikati na yo ko yeba ete oza Nzambe grâce wana. Raison pour laquelle essaye mo poussana. Shalom maman na ngai Chantal. Maman na ngai na sima yemba tika ete Nzamba pambola yo. Toza ko poussana. Na lingi koloba boye esongo tonsama na mitema tango to yebi to poussana kana bit to poussana kana tina parce que toza ko persévérer nkola lobi bozo benga nga Seigneur mais pourquoi bozo tsa en pratique te oyo nazo ko loba tango nyoso yango na tikate elia comprendre na tango toza nango na tango to tikani nango motoyo azana litoi motoyo azana miso azo comprendre oza tango ya Nzambe le bête déjà sur les terrains. Alléluia. Mais nkola abrégé la biso ba eli tango na ye yango na zo linga na yo ozala moto yo ozala éveillé o comprendre l'état soko osala nyonso na Yesu sepela na Yesu voyager na Yesu tambola na Yesu pose la surprise eza tango o ebele ba kosutuka tala nkola lobi akoya lokola moyibi. Alléluia. Kola lobi boye moto ayebi tango te yo veillez kaka veillez mebilembo basine oyo nkola lobaki na tango asuka tomoni toza komona mokili ezokende na suka na yango ndeko na ngai totelema tolamuka tolongwa na distraction c'est-à-dire toza na tango oyo ezokende lokola tango ya Noé ezokende lokola tango ya Lot batu bakobalanaka na bango batu bakovoyageaka na bango batu bakomona ondie comme rien ekosalamaka batu bakomona ondie mokili ezongi nango mais bakozalaka surpris yango nazo koyebisa yo zala motama bondeline kotika tante. Alléluia. Kotika tango te parce que mokili tala toza na tango oyo trompette ezobeta
moto lito ezoyoka aza moto mi pesa na Yesu Masia aza moto ko se donner temps na nkolo parce que nkolo aza ko averti atikeli biso tango ndeko na ngatango eza moke tango eza moke na limite bozala lokola 5 femmes o bakene ko luka mafuta bongo tango bazongi tango nyoso ba passer ke en vain tango ma bondeli tango so yo lekisa pa nkolo tikete o saisir opportunité wana tikete grâce au nzamba pesa yo emema yo na bit alléluia yango sans plus tarder pour ça makanisi na yo tala nzamba lokota o mosika tala nzamba azuyo na bomwana nkola zokolisa nzamba azubiso na bu jeunesse azubiso na bu lenge yango ebele lelo bakoma ko beta mabaku komona ete elenge nzamba tondisi sagesse tozokere na nzambe wana to wuti na mosika nzambe alongoli na kufa nzambe abikisio na ba maladi tango so pusana haleluya tala bonene ya nzambe wana ndeko na ngai oko compare nzambe na nini to na nani na se ya mokili oyo azalite Busala que nous repensons le coup, que nous remercions le ban zambo za malamu, nous remercions kaka bonté na yo, nous kumsaka monene na yo, na tali kaka nzambe na ajo na komi nango, tala ba accident na rata, tala ba kufo na rata, tala makambo ya ndenge na ndenge, makambo ba kosa na ngai, ba kotanga ba prison, ba sana ngabo, nzambe na bima molongi. Bongo makambo ya miketelami, yango ko kabolanga na nzambe, ninye kabolanga na Yesu Masia. Égalité au nom de Jésus, soit titre de prière pour sa montée manayo parce qu'un col à zolo batang ozoya yakayo mobima na assurance yakayo mobima na confiance que nous kopambola nzambe que nous remercier nkolo nzambe alola éternel Dieu tout puissant éternel Dieu des armées oh Yehoshua Mashia nzambe alola nzambe amakamba kokama nzambe abongola makambo ebele na bombo inanga nzambe a changer vie na ngai na yo nzambe azosala ke biso tozana zèle alléluia tala soki lelo zana zèle yo comprendre le temps soki lelo yo persévérer parce que nzambe lingi c'est une grâce alors saisis opportunité yako poussana yako prier nkola zo samso veillez et priez afin que vous ne tombez point dans la tentation ce sont pas problème zoyaka oyo oyebele bako bungaka oyebele bako kweyaka oyebele bako longwaka batu bazo sutuka alléluia ya mwatika ete yoyebake biso kalate le pou est déjà là à la porte et pour azoya ko zo épouse naye nous serons enlevés ozo préparer d'enlèvement ozo bongama parce que trompette zo beta est-ce que zo yoka est-ce que zo comprendre oza moto distraction mosika na yo longwa na makambo pamba pamba monguni akosa yote bisonga mokile kosa yote vanité komone loko mote misole kosa yote na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ nzambe otobondelaka nzambe otokumisaka éternel nzambe totila motema tala mokona lelo obimaki na moko olayaki na biso ko banda lobi olamusi biso na kinya otambusi biso bisika ebele nzambe totema kono ya bisika mosusu tokoko otya makolo te mais obateli biso oprotéger biso nzambe na nini nasenga o merci naloba ko ozali nzambe ozali Dieu tout puissant ozali incomparable à qui on peut te comparer à qui Seigneur je vais agir azalité ozan nzambe na ngai ozan nzambe makambo minene ozan nzambe na tela motema ozan likela nga papa naza ko persévérer oh lo sambo ya moto ayebi nkola yo kakambo ya waza attentive ya koyoka prière na yo ozo pambola yo ozo ba merci Yehoshua merci Jehovah Rapha merci Jehovah Jireh na grâce oyo na makasi ya nzoto santé kitoko na lali na lamuki na mitali nzambe nzambe merci alléluia et si ko bato balana bopito mais nga nazali en bonne santé atako mikakatano nazotambola la paix alléluia et si ka bato bazana misolo bandako bazangi kimia mais nga nazotambola na moke nzambe ozotika ngai te nkolo ozotondisa nga na kimia nzambe azostabiliser vinanga ozo remercier nzambe wana tala nzambe oyo azobatela yo et si ka bato misusu bakangami bakoti baboloko nzambe abimisio et si ka bato misusu bakwena malade et même on bakufa nzamba longisho esika batu mosusu bakota bakoma babima te nzamba bimisa ozo tatola nzambe ozo banzambe ozo malamu utitanga mosika utaba mwana na ngai otomboli ngai bitumba ndenge na ndenge bataki ndenge na ndenge ya otiki ngai te ozo mema ngai yango papa tika ete na persévérer simba ngai nzambe alola simba nga papa batelanga na kombo na Yesu Masia au nom du Seigneur Jéhovah Jireh tokei yoka alléluia au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masia au nom du Seigneur Jéhovah na ngete siko zali alléluia
Oh banzambe, me voici. Seigneur nazala propre na misu na yo. Yahweh nazala propre na misu na yo. Nkolo purifie nga. Yahweh na nina senga. Yahweh na kota na mozindo ma bonde li Seigneur je vais gérer. Yahweh na yoka yo. Yahweh na lingi moment o nkolo o kita. Yahweh kita Seigneur. Zambo ya na la moto Seigneur je vais gérer. Purifie peuple non papa. Yoka moko na moko mawa. Seigneur, si tu tambolaki, bisika to nyataki, esika makona biso tambolaki, esika to solone na bato, to betaki mabaku na minoko. Tala, nani alobaki aza moto masumu, to zaba taba problème. Hallelujah. To zaba na masumu, yango to poussa pa ensemble, ponko la nito za masumu te. Tango yo za masumu, oza na tâche, okobonde la nongo lingi, libonde yo kokoma te. Yango to banda, to kenda ko senga nzamba purifier biso, nzamba sokola biso na makila na ye, to za la propre afin que nkolo ayoka bon de l'inaye, tous la juste devant Nzambe et non devant Batamokili. Oh, parce que Nkolo ayoka libon de l'ia ba juste et puis Nkolo li to ineza attentive na prière na biso. Au nom de Jésus-Christ, que nous voyons ensemble là, Yahweh purifie ngantila makila na yo, makila na sokola ngai, et comme ça ngai peto, et comme ça ngai propre, et comme ça ngai propre na miss non kos na yuda, ba salité longwa, tache longwa, et sika oyo, ni sume zaki papa, na komo na Yesu Masia, na pusani, yo mutoza capable, ya kolongo na masume la bato. Oh, au nom de Jésus-Christ, Jean-Baptiste Azoba, voici l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Et zande Yesu wana, ya mozo talisa e papa, nanga moko na kokokate Seigneur na nzoto o pamba vanité na pousse un peu na yo ko senga ete na zala propre entièrement propre na mikitisi oh Yesu Masia Yahweh kangola peuple na yo Seigneur kangola bana na yo kangola Seigneur ensemble la marche avec alliance ya Belgique ya bana na ensemble baza partout dans le monde entier tika ete nkolo ba fidèle na yo o sokola bango na ndenge ba sumukaki esika ba betaki mabaku esiko ba kwesa maki esiko ba tambaki bien te na miss no papa esiko ba kokisaki volonté na yo te yoka bango mawa nzambe limbisa bango bazali bana no papa to lingi to persévérer to lingi to tambola Seigneur to tambola to garder yo Yesu Masia to garder alliance to garder Seigneur parole na yo afin que tous ala sauver ya moto pusani pene na nzambe na komi kitisa nyonso makila na nzambe e sokola moko la moko makila no Yesu Masia e kangola biso makila no Yesu Masia comme ça biso propre au nom de Jésus-Christ na komo na Yesu Masia yoka alléluia ozobondela malamu kenda kotika siko moment oyo pa nzambe lobaki nzambe moment na pousse pe na yo Seigneur ngai temple na yo Yesu Masia temple ya Saint-Esprit je vais gérer na lingo kita alléluia kiti sa présence ya nzambe loba nzambe moment o Seigneur distraction ke mosika pour la bateau misusu bazawana ba yakande pour nous distraire ba monido ba sentir quelque chose dans ma lame ngo ya katikati na yo ba eko distraire yo parce que prière ne le gagne Seigneur te oh la prière échange ka makambo ebele na niko ebisa oka oza concentrer oyo ka nini nzamba soloba na tanto zo kenango tango moso zo kanta eza lokola bo mesano e ko sala kaka boy non je répète non tous en temps oyo to revivre kaka lokola tango nowe na boinde tant o tozo lekisa oyo moko atikala toza na tant o nkola lobi soki abreja ki le tante pour na ba elina moto ko kota bo konza likola zalité yango foye ba ke biso toza ba tozo bongama déjà donc biso toza ba to makamu mabego yeko kutala biso te tozo za enlever alléluia nazo na ko biso ndeko tala lia na yo koza no kutu to kwatsa mokile ko zonga ka comprendre que tant oyo eza tango foza nini oza na kata bunzambe nyoso ko sala bunzambe poza ki dibate yango ko yebisa nzambe hallelujah yawe na moment o Seigneur ko tikon pa ina Seigneur tika ete nkolo kita présence no Seigneur sungangae pesa maele ni to ina ngai toboka na yoka Seigneur un moment o Seigneur oni ko lobela biso moment o Seigneur to yoka yo je vais gérer présence na yo tika ete mon santé pesa nga force et guider nga za attentif ya ko za la présent ya ko comprendre les choses na comme na Yesu Masia ale mata que nous recevons ensemble force, mon santo, parce que ça le Saint-Esprit, au rebond de la terre, dans la sorte, au tonne, dans mon ensemble, au rosanga malobate, au rosala concentré, au nom de Jésus-Christ, na comme mon Masia, mon ensemble, et quitta, mon ensemble, et comble le Saint-Esprit, et peut se force, l'itoye toboka, au comprendre, malobanini, nzamba nikolo belabiso, au comprendre, penser à nzambe, au comprendre, penser à Christ, il y a mon des volonté à nzambe, on a comme mon Masia, au nom de Jésus-Christ, nzambe
moment où to tiki na maboko no Seigneur oh nous c'est distraction oh nous c'est amoyini ya Satan et que bisika bika qui puissance nous sur Satan puissance nous sur monde pas nous puissance nous sur Seigneur ya ténèbres au nom de Jésus-Christ ya opération sur pouvoir ya remarcher du corps na serpent scorpion peut pouvoir nos ennemis et rien ne pourra nous faire du mal Yahweh na comme on est masia na kati nous sur ça yote papa na moment où Seigneur na bengani mosika tika ete nkolo présence nous akakata biso tozala le même en esprit molimo na yo et simba biso molimo na yo et kamba biso du début à la fin na comme on est masia nous avons ainsi prié dans le bibiso nyonso amen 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 Zamba pambola moko la moko partagez la vidéo parce que grâce aux sala to sala nzamba na lolenge belé ali lo banzambe yake ofele nkolo za biso toke partout dans le monde to lo bana comme on est masia to lo bana part ya Seigneur Jéhovah Jireh oya kozwa grâce à yoki to singala ngo mbongo te et to zawana kaka pour nous préparer épouse ya nkolo ke époux azoyaka to zawana te pour le kola la mangomba ce qui a ninte to zawana kaka ko préparer bino ke bola muka parce que nzambe appelle ça message na mosakoli na yeke na kende ka epa ya bala nzambe na la musa mémoire parce que tant to zanango ebele ba ko sutu kaka ebele ba ko zalaka séduit ya momoni to tambola na ainsi dit l'Éternel o nzamba lobi so nkola lobi na ye na lobi so ki nkola lobi te na ko prophétiser te parce que to zaba toyo to zo tambola na droiti parce que nkolo na lobaka kolo paza moto alobaka pamba pamba te bisa ko lisokeza et porta ya koloba nkola lobi alléluia au nom de Jésus-Christ thème na biso za lelo pourquoi m'appelez-vous Seigneur Seigneur et ne faites-vous pas ce que je dis Nzamba zotu na biso pona nini to bengaka ye Seigneur Seigneur mais to salaka o nzamba zo lingate ndeko na ngala tanto komi nango toza obligé, je répète bien. Yako pratiquer o nzamba za nango bosenga. Yako pratiquer o nzamba zo linga katikati na biso. O tozo benga baba Eli nzambe. Un élu de Dieu, c'est celui qui connaît la pensée de Christ. Ozo benga moi na nzambe. Écoutez-moi très bien. Mais na moment toza nango, eza moment ba pongo. Natango toza nango un édit de Dieu. Oko zala moto za distraction te. Il faut mettre en pratique parce que kola ça déjà na porte. Trompette tes os sonner alléluia. Et natango toza nango ezatango oyo yo faut comprendre. O comprendre que le bête est là. Tozo mona nyoso. Oningi ba lobela oni ba sini nzamba lobaki to moni. Évangile parole de Dieu partout dans le monde atié. Tozo te ya yango. Na bato lokuta na bato solo toujours na part ensemble tout ça na pratique au papa zo senga parce que tout ça li fout à chacun à sa récompense par rapport à zo sala ensemble ba na ensemble les problèmes les nini les problèmes ça qui bazo tous ensemble te voilà c'est ça le thème. Le thème est aboué. Thème est allé. Pourquoi vous m'appelez Seigneur, Seigneur, et vous ne faites pas ce que je vous dis. Donc, 11 ans, bazo le bela kabiso. Voilà, c'est pareil, c'est que je vais. C'est pareil. Yango wana maman nanga chanter ça va pas moi. C'est-à-dire, toza bato oyo, faut to kota na penser à Christ. Parce que Nzambe, moi nyonso ya Yesu Masia, ba nyonso ya Nzambe. Baza bato faut comprendre penser à Christ. Yango za ka volonté en Nzambe. Volonté en Nzambe za nika musute. Pour mutu so comprendre penser à Christ, a ko obéir na ba loi, a ko tambola droit, a ko za intègre. Mais tant mutu na comprendre penser à Christ, c'est-à-dire mutu comprendre langage ya Yesu Masia te. Yango moni connaissance pe sagesse Nzamba sope la biso chaque jour a renouveler la bonté na et chaque jour a ton sa biso na excellente connaissance. Alingi na biso te to comme bateau to ya ki to recevoir ma bénédiction te mais alobi na biso sengonde ko za soki ba comment na biso et comment ma likolo pour comment na yo tikala pour comment pe ko kolongwa ozwa grâce la grâce est trompeuse. Toza bato oyo to pesa vie na Yesu Masia mais ils attendent ici na se amoki otolula ngote tolula makamuna ngote yo yana mokili o tant que missionnaire
okomi kotala miso epai otika na mokili oyo. Otika na mokili oyo eza pasi. Oyo te nzambe alobi nini? Soki abrejaka leta na ete pona ba eli mutanga kota bokonza Nicolas zate. Po makambo apasi ezoya muta osi potaka zate. Yango nzambe na bolingo na akondisela biso mikolo, akatela biso ba mikolo. Siko yo profiter na mikolo wana koza 17 pratiquer bolamu. Alléluia. Sala bolamu. Tika ete komona eko mama. Alléluia. Sala onzamba zolinga. Pour la temps yo tika nango so comprendre et puis mbula bon yo tika nango. Génération eko le karaté. Eko le kati. Il faut profiter. Yako sala nzambe. Toko ko kama tuma komi na nzambe. Na Ecclésiaste 11. Ecclésiaste chapitre 11 verset 1er. Tokiti ki non 9. Je répète, Ecclésiaste chapitre 11 verset 1er à 9. J'ai lu la parole de Dieu. Jette ton pain sur la face des eaux, car avec le temps, tu les retrouveras. Bwakali pona kati kati ya mai, na tango moke okomona ngo. Naza likambo kaka ya, kosala nzambe azolinga. Tango tozobenga bana nzambe, baza bana nzambe na monoko. Soko balobi prière, so balika momoko boye, misusu me prière mso kokate, mais pratique ya nyonso. Kola za biso, toza ba sainte. Toza la parfaite. Pourquoi to sokomaka toza la propre, entièrement propre. Nzamba pambola maman na ngai Chantal. Toza entièrement propre. Ngola lobi susu na 2, donne à une part, à 7 et même à 8. Car tu ne sais pas quel malheur peut arriver sur la terre. Quand les nuages sont pleins de pluie, ils la répandent sur la terre. Et si un arbre tombe au midi ou au nord, il reste à la place où il est tombé. Celui qui observe le vent ne s'aimera point. Alléluia. Un moteur total, mon pépé, à colonne a raté. Pourquoi? Pour mon nzamba azaka bien fixé. Aza moteur akotala mon pépé kuna balobi boye. Te nkola zoloba awa. To banina wana likolo pona ko éclaircir. Pour la bi bwaka lipa na ona katikati ya mai. Na tan moke osani. Tu les retrouveras. Bwaka wana ezande nzamba bwaka ndobo. Oltani ozwa. Ezapel lokola nzamba lobi donne osani oko recevoir. Nkola yoko kitabini. Quand les nuages sont pleins, non, avant on a 2 donne en une part à 7 et même à 8, car tu ne sais pas quel malheur peut arriver sur la terre. Quand les nuages sont pleins de pluie, il la répandre sur la terre. Et si un arbre tombe au midi ou au nord, il reste à la place où il est tombé. Et tika la kesi ko nzete ko ko na midi to so na nord, et tika la kesi ka wana nzete ninga na kate pona mo pepe nzoka biso kasi to zaka ba nzete tina jardin. Na tenga mo ko musu to zaka ba nzete. To zaka kati elanga. To za ba nzete. Hallelujah. To za wana te to ko zonga kesi ka wana meyoka. Celui qui observe les vents ne s'aimera point, et celui qui regarde les nuages ne moissonnera point. Pona nini? Parce que yo so tali mo pepe okobanga. Kota mo pepe te la fixe. Nzamba habita en pratique, ma commune to changer te to longwa te to bakisa te. Alléluia. Comme tu ne sais pas quel est le chemin du vent, ni comme se forment les os dans le ventre de la femme enceinte, tu ne connais pas non plus l'œuvre de Dieu qui fait tout. Parce que so yeba ki œuvre ensemble. So yeba ki misala ensemble. Oko kanga motema te pona makambu na ye. Toza na clé bato baza na kata mokili, ils souffrent pour rien. Parce que bazo ça en pratique o nzambe azo ebisa mais bazo be la Seigneur en pratique ko la so ba même que ba mekaye o tala soki akosala te. Donc ko la so ninga na biso to comprendre okoko zala wana nzamba pesa yo
dont il y a libéralité. Mais, et comme là, on peut n'ambois. Donc, c'est-à-dire, au rose au bon de la canayo, mais mouna a ko bundisa quand on a dit kamuka ya clé pour la faire mokili, on s'en va photo ça peut stable. Mais puisque on sait la bénédiction, c'est-à-dire, il y a moins automatique. Bon, encore la distribution, ça m'a pas payer. Mais photos ça la peut bénir. Parce que ceux qui kozanga et koti katikati na yo, au ça ba n'importe quoi. Pour kozanga ezaka Satan. Ya mon kola lobby, c'est pas le moto zangi lelo pour kozouaka. Ozomona pour kozoueza ensemble. C'est-à-dire moto azana pasi, aza moto azana ténèbre, tama comme nesima comme na lumière. Donc to kozanga ti. To za bato nzamba pambola d'ailleurs preuve ané na lo barata on nyonso ana jemi 29 albani a format makamba kitoko pona biso. Ya kimia pe bon to kozanga pona ni. Soki to za eza biso moko ya mwa kitara toujours na Esaïe 59 na lo barapeta on nyonso. Nkolo loboko nezaka mukusete pona osala mais zalaka nde masumu o dia ba ya kangi motema na yo. O nkolo so ba bwaka lipa na katikati. Na tangu muke ozwango. Pesa eko pesa mela yo. Yo tingami wana motema. Siko dia bazo ko bundisaka yo. Andisi motema na yo. O kenza mazo ngasa lelo ko moko boye. Makomi na nzambe eza ndenge wana. Na kiti. Makomi ko ba boye. Na 6 dès le matin, sème ta semence et le soir ne laisse pas reposer ta main. Ko banana tongo. Semence na yo. Ko tika te loboko na yo ezwa pause. Ozomona secret zaka awa nkola so baninya. Ayebisi femme oyo samaritaine. Pesa ngai mai. Est-ce que nkolo okena mai na wapi? Nkolo zo bisa awa dès le matin sème ta semence. Ne laisse pas le boko na yo ezwa repos. C'est-à-dire le boko me faisait la moto et ça la kaka pratique. Et femme samaritaine alors que te biso na bino to yoka na te moi na pese ezate mais ko lebise ko zanga nde ko eba pour ce ko eba ki moto senga yo ko koma na mo source ya mo ngo na ba pese ko pese mais surtout na œuvre na pas so yebi œuvre ensemble to za na opération tango ezaka tant gagner ba âme tango ezata ko kota partout na fin monde to zo kende makambo ya nkolo ovando kanisi molina wanzambe tusho yo service ensemble za molai eza tango oyo peuple de Dieu faut ba kende ko la musaba na nzambe oyo ya solo o nkolo ba bazanga kati ngobunga parce que nkolo zo nga frapper tango nkolo zo frappaka ba eli basani enlever parce que son nkolo a enlever ta tikita molai mota ko ta bukonde ko zate heureusement nzamba za malamu asani asoso ni sabiso alobi ke na kata tango poso na tikaka muta ko ta zate tala vaccin pamba. Déjà bête ça sur le terrain mais batou to mais nzamba za na biso surtout comme na point makamwa wabe nkola sa nini a permettre te biso ba ne to comme point na bango moko ba otika makamwa bango ya moto zo ba tangu yango tromper to sonaka yo za na Yesu Masia c'est réjouir toujours na Yesu Masia avec la crainte de Dieu o sa likamo sa na Yesu Masia o kweya na Yesu Masia o sa na masumu sala na kata Yesu Masia ezwa yo kaka wana zonga nzela wana c'est-à-dire wana o sutukate ozala kwa 5 familles bakene ko mafuta te retire za te pour ozala nkata Yesu présence ensemble parce que nkolo a se dévoiler à niveau nyoso et les gens ne comprennent rien kolo zo banini prenez garde muto zo prenez garde aza moto oyo azo ngata kweisama ozomona ya mona te ko bondela am ko bondela te zo tsa en pratique te nkolo zo lobaka ko bondela nengo lingi soki makomi zo ko kisango te rien ne changera dans ta vie. Il faut examiner le baké non. Nena za awa. Nzamba pesa nga makabo ebele. Nkolo zo ba faso ebele. Pourquoi pas na me tala nkolo yeso okene na makambo oyo wapi. Mais a biso likamu o e comme rapé bitumba. Po eza na batu misusu. Nzamba sala bango ba grâce to nzamba sala bango ba bikamu. Azane lo côté a comme une situation difficile à souki et si comme na moto soukaka mais à quel sika mo boye ba yebisi te to futila ke de makamu nyoso ba ki de ba futila ki yo auto ba yebisi ke te nyoso déjà salamaki c'est bon a comme ko kamu makama nzambe ya tan wana sani
à se souvenir ba œuvre na yo. Na ba bolamu na yo. Na makambo yo salaka. Yango nzambe abundela kabiso na makambo yo yebite. Azolo nso tang mosusu na bolamu moko yo sala yo yebite. Yako koma kombo na yo etika na likolo na œuvre nzambe. Alléluia. Na kiti na 7. Na 6 gars ça. Dès le matin, sème ta semence et le soir, ne laisse pas reposer ta main car tu ne sais point ce qui réussira ceci ou cela. Parce que yo yebite. Pesa o yebite o wapi et ko pesa mena o yoto wana. Alléluia. Ou si l'un et l'autre sont également bons. O yebite. Alléluia. Nazo linga. Faut bozwa rapé parole là. Bozala rate bokoti kaka. Bozuma komyo tikeli kotanga molimo wa nzambe eko memaka yo eko salisa o po progresser na bo moinao. Ba via bato mususu eza ko kangama ba ngomoko parce que azo bata zo bundisama. Molimo wa nzambe ye nkola lobi, nkola linga bato wa action. Ba action anini na motema. Ba biso likamo bo tutem na mo. Nkola za bongo. Bongo tala basa na nzamba minene yebi. Kasi ba mema nzambe système de ya o meka. Misusu yema comprendre te fina bouger nzambe koto. Ta moto lokwa Salomo. Salomo sengani. Azali na posa bozuite. Mais avant que asenga nzambe, asalaki acte moko boye. Avant nkolo asani, nkolo a fixé regard mon faveur. Salomo a pesaka mille holocauste. Ya mon nkolo en retour. Kababika même nuit en nkolo asani. Apparaître pas ya Salomo. Mi moni sami. Aibisi senganga. Nzambe aibisi senganga. Salomo ko singa sagesse. Nzamba sopela bi comme sengi te kona bomo ba ennemi na yo comme sengi mabe moko te o sengi pe to zo bozu oyo o sengi ka sagesse ya oyeba ko kamba peuple oyo na bozuzwa na makambo boye zwa voilà nzamba za bon est-ce que nzambe soto bimi lolokos nzamba zo ngokena ngowapi ye mokena nyoso nikola se mazoli ngabo mo ina yo sani efungwama ani bo mo ino changer ko kanga bo mo ino te eza na clé moko zana ovanda kapeta mosusu omono tutisami olekisite weza ba sinya nzambe ba pesi message moko boye ekotio soki kombo na yo ekomami na likolo pe ekomami œuvre nzambe tozana poso ko gagner ba âme baza partout alors to suka na niveau boyete. Il faut que kota na fin fond ya loba. Maloba ensemble ya ko parler na tango ka mokezali. Parce que yebite. Nzamba pambola. Na 8. Na 7 nkoloba. La lumière est douce et il est agréable aux yeux de voir le soleil. Si donc un homme vit beaucoup d'années qui se réjouissent pendant toutes ces années et qu'il pense au jour des ténèbres. Un moto a revu le temps, on le fait, il va appeler temps à passer. Na temps à passer, c'est ça qui est beau l'âme. Temps à mourir, temps à ténèbres, temps à événement, toujours ba oyo boye. Alléluia, qui seront nombreux. Tout ce qui arrivera est vanité. Nyo se koyaka, et kokoma vanité. Oko comprendre yo eli, na ba mbongo na yo. Na ba bien na yo. Ne sika yo, ota pierre na eva nzambe. Mais tout ba boye. Quand on a lancé un message, hein, on a pris cet exemple. Oui, nous avons voyagé, nous avons kende bo, nous avons likambo, nous avons bâti nzambe. Par exemple, moto azan di suni asuni na par ensemble. Mais yo za eli nzambe, message comme elio et c'est le logo moté. Te tozo ko tourna nzambe, ni ngoma na Congo. Tozo ko sala boye, to sala boye exemple. Mais ce qu'on kola yelobi, yo za na mort na banque. Et rotiko lo vanité pour comprendre na banque etikali. Mituka etikali. Nyos etikali. Oko kendo ko se changer na corps corporel. Oyo zanango, pardon, corruptible. Et comme na incorruptible. Nzoto kaka nde a Yesu changer. Nzoto mususu. Nzoto a Yesu zui et matinam. Nyos etikali comprend vanité. Mais yo ko sambisama. Pona oyo tiki na sie. Ok bien te. Yango ko ninga kende to tiki. Maramanza mezani nga langage nkolo. Nkolo zo ninga to comprendre, penser à Christ. Penser à Christ. Nkolo zo besoin nyonso. Pourquoi vous ne comprenez pas mon langage? Mota ko comprendre le langage ensemble. Aza mota ko salaka o nkolo zo. Ako pratikaka. Alléluia. Nzamba za juste. Alingali biso bolamu. Alingali biso mabete.
Yangwana na 9, na yiko kitabi, jeune homme, réjouis-toi dans ta jeunesse, livre ton cœur à la joie pendant les jours de ta jeunesse, marche dans le voie de ton cœur et selon les regards de tes yeux. Mais sache que pour tout cela, Dieu t'appellera en jugement. Oko sambisama. Otamboli na ndinga misu na yo, na ndinga sentiment motema na makamutu me yeba ke e sambisolo e kozala. Bannis de ton cœur le chagrin et éloigne le mal de ton corps. Car la jeunesse et l'aurore sont vanité. Vanité de vanité. Pourquoi si ko yo kozala kana ozo comprendre te? Bato na nzambe bazala to vivre na bilembo. Bazala bato bazalaka mitema parce nzambe bazala ndenge nini. Ne tozala tozala ba don. Tozala makambo ebele. Tango mosusu nzambe alingi likambo boya esa amela yo. Okomono bima ki boye okwisi mbongo. Ah shit mon dieu mbongo na ngebungo lelele. Mais mbongo wana parfois nzambe asana sacrifice mo boye. Mais si on doit dans nzambe asolo abani nzambe que ta volonté soit faite. Et si omoni lo lenge ne ezaleli. Mais ce que yo komi ko regretter sur okomo apem mbongo ebunyo te mais au père de msusu po mwana bakiba tout le monde nzambe azaka kana ba façon mo amemela ka mokido alingi biso tota mo selon volonté na et no biso tout ça makam selon volonté na biso po to ko eshuaka nyonso ekomela ondima misala bolamu surtout pour makambo ya ensemble. Quand la traduction d'Ecclésiaste 3, 11, il fait toutes choses bonnes en son temps. Même, il a mis dans le cœur la pensée de l'éternité. Même, il a mis dans le cœur la pensée de l'éternité, bien que l'homme ne puisse pas saisir l'œuvre que Dieu fait du commencement jusqu'à la fin. Omoni, même, moi, t'as saisir l'œuvre, t'as comprendre, ni nzambe penza. Ah, tiens, les bandites, on t'a saisir à monter. Oh, opportunité de la grâce. Dans la mouque, vous avez grâce. Quand la zoba lia, mais, banzaka pe lobi. Sunga batu. Nkola tiki biso bongote. Kolo bolingo na ye, elingi nini. Elingi kaka biso notoza abwe. Faut ça la volonté. Nazo ngota lisayo, oya ko bondela. Oko bondela non mais so ça en pratique tu m'as commis on dirait comme ça yo okoma donc na sagesse kolo d'ailleurs lo bakinini photo ça là na excellente sagesse excellente connaissance o comp asu nazo kanga mabo nazo bondela tonga ebele nazo kanga vi na nganga moko donc mongonya on disi motema nanga posa makamu susu boye te fona salam mais diable ya kangio quand la photo si monta comme yo tikali yo kanko la bin na Galate hein toki na Galate 6 vous mama combien nzam na Galate 6 Galate 6 to ngati na 10 nkola lobini parce que nkolo wa to lo baka boye au commencement était la parole était avec Dieu et la parole Dieu liloba lo za ka nzambe liloba logos siko ekomaka hema tango ekomi révélé siko nkolo ala minute azo se révélé alingi ni katikati na ngana yo to tsana pratique nini to sala nini nde siko tango yo yoki yango oti na pratique nkolo lo bible que celui à qui l'on enseigne la parole fasse part de tous ses biens à celui qui l'enseigne. Yoka suko mama ya likambo ezake ko buncho butu mo lali suko tuna esingana ko sala likambo tout c'est bien mais nkola yebi nkola zala juste do likolo ya excès à juste zakate mais nkola abi to zala juste nkola lo bible que c'est lui à qui l'on enseigne la parole au moins ote nzambe qu'il fasse quoi fasse part de tous ses biens à celui qui l'enseigne. Ne vous trompez pas, on ne se manque pas de Dieu. C'est qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi.
Celui qui sème pour sa chair moissonnera de la chair la corruption, mais celui qui sème pour l'esprit moissonnera de l'esprit la vie éternelle. Ne nous lassons pas de faire le bien, car nous moissonnerons au temps convenable si nous ne lâchons pas. En temps convenable, au moissonner, il y a un peu la corruption, Ecclésiaste 3:11. Asa kamakamnyo sunatang na ye. Si tu mutu, so yebi ko saisir opportunité à F ensemble et ça passe pas na yo. Ainsi donc, pendant que nous en avons l'occasion, pratiquons les biens envers tous et surtout envers les frères à la fois. Au moins, tant que tu as une occasion, occasion peut se la santé, occasion peut se mettre quelque chose. Betty annonce, annoncer, et le comment il faut précipiter nango. Wela mbango, li pambo li ba wela ango. Ko la bitango na pratique. Pour tous une occasion, il faut saisir ango, tout ça ango na pratique. Surtout tous nini, tout ça ba frère à la fois. Donc c'est-à-dire, au cause amène na musulman ndekono de père, au pesiete, mo pesi ndeko oyo boza na ye. Frère à la fois, c'est-à-dire il y en a vu ndekono. Yango Yesu, tant mazoteya, ba iko ebisa ke ba ndeko na yo maman na ba frère maza habité, ba ndeko na baza o baza na kati. Eza makambo kati makama molimo. Nzamba pambola bino. Donc ndo toza awa boye, ezo senga na biso, toyeba nini nkola zo linga, yango ezalaki thème na biso. Servez l'Éternel, alléluia. Sala nzambe avec crainte, ko? To sala nzambe kaka boye. Quand vous avez avec crainte et te réjouissez, vous avec tremblement. Pour monter aux bangs ensemble, monter aux trembler, à coco sa parole ensemble. Ensemble, monter à coco. N'a pas lancé appel. Et l'appel que monton ensemble, azo sala mobembo. Alléluia. Et ça rappelle ma maman, quand la pambola qui est instrument, ma bleu, tout, kini. Yako koma. Comme na yo, yako ta pierre na yo, comme alikolo. So nzamba sali yo grâce. Ok, yango eza liloba ya nzambe. Nkola lobito lo mola te to bakisate. Sagesse ekoti katikati na moto. Oaza mato yoko yoka eza ye toke ko bondela parce que nkola zo bisa biso to veiller, peut to prier par rapport à ta moto tikali nango. Toke yi ko yebisa nzamba lola. Ma komi nkola yebisi biso to tsa en pratique. Nkola habito zo be la Seigneur. Mais toujours qu'on continue en pratique te ou azo senga biso. Mais tika ete nzamba za katikati na biso. Parce que tant nzamba za katikati na yo, oza rempli, yango la lingaka koloba tant no sotoni sama, oza rempli na Saint-Esprit. Pourtant oza rempli na Saint-Esprit, o kosa la volonté en nzambe, o comprend penser à Christ yango to tukoyoka. Ozwa tant na yo, tant prier sur la ka, réviser ba verset biblique. Ou réviser ma thé, ou vendre dans mon thème au kita. Nous avons rebêté dans mon thème. Ou comprendre que non, alléluia, quelque chose est matingaï, n'a pas éternel. Ce qui est là, mon telami, a vu le bico, et que brique, et que quelque chose n'a pas à Seigneur. Et tout chama qui n'a kat na yo pour ça la quelque chose, pour l'ensemble. Mon tabiki sami, au mon miracle salami. Et ce que vous Seigneur, Zambé, merci. Yangwana, tout ce que vous avez dit ensemble. Kolba Seigneur, je vais gérer. Papa, merci. Merci, papa, je vais mettre en pratique. Sungangai, ce que mon limo est télémélangai et andixtra, mon témélangai et le mot musika. Parce que Nkola, c'est surtout bois kali pendant katikata mai, n'attend mon kitosani, toko mon yango. Et de retour, les alliés, Kola Zoba ni pesa mai yo zanango, ya pesa yo source. Kola bi pesa iko pesa melayo. Kola zo tali sa biso na la dimension, c'est-à-dire ozo la sagesse du jour au jour. Et le problème, nous devons le mettre en pratique. Et par là, na likolo, nkola yebi. Alléluia. Côté la mitoko bonne ensemble, nzamba pa mola bino. Père éternel, Dieu tout-puissant, merci parce que olobe la rabi son nzambe. Malobe ye ou pesi révélation. Toyo kyo papa. Oye bisi tout en pratique. Tozobe la autant on so papa, Seigneur, Père.
mais toujours qu'on tient la pratique. Oh, mon nyanda yaka ko andisi le cœur. Mon nyanda yaka ko bundisa rabiso papa. Pour nini, to kokate ko racheter quelque chose. Hein? To kokate ko somba likambo oh parce que ils ont péché aujourd'hui. Tozo kokate. Tozo kokate. Alors diable a tellement malin. Nzambe lelo. Tozo bondela. To lingi papa to tient la pratique. To tambola Seigneur ndenge yozo linga Seigneur. To sala effort. Mais mon lit mon tondi sama. Tant eza plein. Ma foute zo sopana. To koko sala volonté Nzambe. Mais tant tozo tambu sama na ikobo. Tant tozo tambu sama na masumu. To kokakate bo moto endo ko register. Bo moto endo talaka encore la bini n'ecclésiaste vanité. O comprendre mo kolango tango tikale makambu be yo mati makambu tikali. Ozo mataka déjà yo mozo bake na tiki makambu mususu. Or soki makambu esa mai pona makambu Nzambe o tikite mo planter ou na pierre ya kotia libanga fondement makambu Nzambe. Aujourd'hui, Nzambe merci nkola zana yo. Kola sunga yo atondisa ona molimo mo santo. Atondisa ona excellente sagesse. Aujourd'hui, Nzambe atondisa ona excellente connaissance afin ko tambo na voix na ye. Afin ko kokisa o eza pensée na ye. Alléluia. Afin ko yeba o eza langage ya Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Aujourd'hui, Nzambe alola. Nzambe mokel na nyoso. Nzambe asopaka badon. Nzambe asungaka. Nzambe akota atina motema. Nzambe asala quelque chose. A touché motema ya moko na moko. Tout le monde a un différent. Total effective ya batute. Tala yo. Mona yo. Na ndenge nzamba kosala ongolo. Na ndenge nzamba kosala o grâce. Pona para makambo ensemble. Pona œuvre ensemble. Oh milima batuko bikisama. Milima batuko zala sauver. Alléluia. Nzamba lobi. Ok ko bondela. Mon konza ko kamwa éternel Dieu tout puissant. Et si kape oyo ozaki ko kangama tang musu ko kangama no ezaki na kaka makambo otutu koloba nzamba fongola yo apesa la porte bon nzamba tala motema pon kolo pasagiste afongola pambola yo likambo ko sale pambolama démarche nyonso ko sale pambolama na kombo na Yesu Masia nkola restaurer yo alléluia o koma lisusu moto o bungisa ezongela so ata fois 7 nzamba sala o faveur moko boy nzamba élever misala na yo kola lobi ko arrêter le boko na yo te soit pause c'est-à-dire kola lobi le matin se met ta semence le soir ko katate le boko ne soit pause c'est-à-dire aux amoto ko sala toujours bolam au nom de Jésus-Christ yebisa nzambe na lingi nkolo na continue ko sala bolam na lingi nkolo na continue ko sala makambo malamu parce que bolam eza nzambe ozo senga nkolo apesa o motema ya ko sala malamu nzamba tondisa yo vraiment okoma pa ni sika okokisa volonté na ye obelaka Seigneur te ba mona ote wana oza moto mabondeli mais ko sala en pratique pardon o nzamba zoloba ozo kokate c'est-à-dire il y a un esprit eza katikati no il y a un hôtel où eza katikati no faut briser yango parce que il faut percer parce qu'il faut avancer parce qu'il faut persévérer au ça la pratique au nzamba zo senga et puis nkola ozalaka esengo kola ko témoigner kayo parce que ozotambo na voix na ye au nom de Jésus-Christ ozo senga nzambe apes so force nzamba sunga yo bondela nzambe tala bituma musu tozaka na ngoa ezana wa musu etumba moko amuke kaka nalobaka tangu nyonso nkolo ayewana soko zalaki nde Lazare akufite mais nkola ye babosanaki tangu nkola ye abengi kaka Lazare sort Lazare abimaki mais azalaki lié c'est-à-dire non ça on est tumba no ezaka ke okataka likambo oyo o sala ka likambo bo yomba mu moni lumière ensemble yango moni nkolo aloba ma façon tout atene pa ensemble nzamba sala o faveur yawe lepsa nzambe yawe sekwisa likambo nanga papa yawe lamu sala likambo nanga Seigneur na sumbata na eve no papa esiko bana bazaya babola esika bato bazoluka ta parole nzambe ba vandi wana ba yoki miracle sans meli bango kola bikisi bango kola changer ba vie na bango ayo bazaki ba pamba pamba nzambe ndoko alokotaka atomboli bango témoignage nzambe sami ezali sengo kombo na yo ekokoma tina likolo nzamba kozana keloko ebisa nzambe kolo fongola nga nzambe sunganga kolo Yesu Masia na sala quelque chose et puis na pratiquer ozolele pa nzambe le restaurateur oh nzamba renouveler vie na yo a renouveler santé na yo a renouveler nyoso yo bungisa apesa yo susu alléluia apesa yo yo zangaki nzamba kokiselo ebele asala o faveur lele pa
nzambe parce que nkolo ayoka ozo senga parce que tant ozo senga na motema na mobimba nzambe azawana nzambe akokokisela yo nzambe akosaka te aza mwana moto te pa kosa a onyo soko senga ye okozwa yango posa na ya motema talise pa nzambe oyebi nzambe naza na posa kosunga mais naza na mbote kolo sala quelque chose nzambe naza pe na moke oyo sala ete quelque chose e bakza nzambe ko senga pa nzambe kolo abitango zo senga yeba de Josué koza na hésitation te koza na doute te tika ete nzamba sunga yo tika ete loba o etusho tika ete message o sala quelque chose et ça ta témoignage non un jour o loba ke na kangama ka lika momoko mais le jour message o yaki na sala action moko boy et changer bombo nanga nzamba kangola yo nzamba pambola yo nzamba commission na niveau moko boye alléluia o comprendre que makambo ya nzambe ezaka l'obéissance obéir message o yamba na motema na mobimba ça en pratique au moins quelque chose nzambe akosaka te tala ye moko auto ebisa biso na Galate 7 6-7 alobi boya on ne se moque pas de Dieu nzambe bakosaka te nzambe asakana te nzambe asekaka te nzambe aza moto te pa kosa alléluia au nom de Jésus-Christ na komona Yesu Masia au nom de Jésus que nous connaissons pas papa Yahweh, mon bunda na biso eza nzambe. Molongisi na biso eza nzambe. Alléluia. Lik na biso eza nzambe. Refuge na biso eza nzambe. Ata message Jésus na bitumbo zaki nango. Ata message Jésus na ba situation difficile kolemba te. Eza message nzambe azo kotala ka kondima na yo. Yo lo ba na sala quelque chose na pas ensemble. Yo lo ba ki na hotelema na osi montaka. Keno ko eza nzambe. Nkolo emoka zwa le devant makamno so bomoyi. Vanité de vanité, tika ete nzamba zo le devant vina. Tika ete nzamba conduit yo okene kolonga. Tika ete litumbo ete mo liboso si monte yango. Tika ete na kombo na Yesu Masia oza plus que vainqueur. Tika au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Obima molongi. Oza victorieux ou victorieuse. Tika ete nzamba sala o faveur moko boyo. O non no mona te na bomo ina yo. Talanzamba zo bundelo ba bitumba mususu oyebi oza moto ko oza la boiti oza na liste ya bato efala bakufa mentamba sala o faveur oza moto oyo kota ba bisika mususu kutu bato mususu na yebite so ba bimaka mentamba bimisa oza moto o so tali penza mawa na nzambe nzamba za bolingo nzamba lingi yo ko rate makambo te na par nzambe nzamba sala o faveur okoko tika butu alelo epa ya nkolo obi nzambe merci sala inga grâce ya kozala connecté ya yoka message o distraction ezala kiti na yoki on a landi on penza nkolo merci papa butu na pas ino Seigneur je vais na mon ami nani batela ngai la kisanga ta ba songe fungola ngata ba vision na mon ensemble le boko na yo kolo na sala quelque chose na part na yo o na zaka o sala tina changer tellement ensemble ça nzamba différence a changer son motema alors la biso appelle ça un cœur nouveau appelle ça un esprit niveau mon sentiment na ko dela un cœur nouveau ça motema ça makama malamu alléluia otondi ça na komona Yesu Masia au nom de Jésus-Christ butu ya moko na moko la tina maboko ensemble ya wazwa contrôle mandako na bino nzamba zwa contrôle na misana na bino nzambe azala tout autour ya ndeko nyonso. Alléluia. Na yokutika mama nanga Chantal kaka. Mambo na maboko nkolo. Yahweh nzambe alola. Seigneur, etumba nyonso eketelema yo zali wa papa. Oya biso na Exode 14. To reste silence. Et yo moko ko bundela biso. Bundela nzambe. Longisa ye na ba projet na ye. Na makamno so zongo posa nzambe alola mona loboko no. Bile nzambe sama. Na yokutika mama nanga Nasi. Alléluia, nasima yemba na maboko no Yesu Masia. Ta la servante na yo Seigneur Jéhovah Jireh. Tika ete kimia na yo, tika ete lipamboli na yo nzambe, tika ete nkolo puissance na yo et manifester katete bo moina ya otombola. Osala quelque chose. Na tiki mama nanga Lili, mama nanga Marie-Jeanne entre tes mains papa. Yawe o salaka papa. Kimia na yo de maya katikati na mabota. Kimia na nzambe tonisa katikati na bamo. Et ba projet oza a formé un kolo Yesu Masia et kokisa ma Seigneur Jéhovah. Et sengo toni sama katikati na bango Seigneur. Oza ki ya négativité kindi. Oza ki nzambe mawa moko la taki nzoto ke bisika bikaoki. Que ta pérenne dans leur maison. Na kombo na Yesu Masia koto nzambe alola. Je contrôle katikati na ma vie na bango. Nekotika nzambe nanga papa kokama. Ma sœur Géraldine entre mes papa.
Nzamba lola tala lingomba mobimba peuple nso bazala ki connecté Seigneur natiki maman nanga na maboko no Seigneur mosunga ko kamo ezao papa mobati ezao mopesi na kimi ezao le prince de paix papa Seigneur na kimi pa na yo zonga lolenga yaki natiki nzamba lola ensemble la marche avec alliance de l'éternel entre tes mains papa moto nyonso koyoka loba oyo moto nyonso Seigneur je vois jiga qui connecté tikete molimo ne touché molimo non nzambe kono kosala quelque chose soka zaki na mikaka ta nzambe okangola esiko itumbetele maki nzamba lola olongisa bango Seigneur ba problème sikete maki na kombo na Yesu Masiya a déclaré ça ni les sans effet nkolo mona sou ma sœur Lily papa Yahweh c'est ta servante quelque chose nzamba lola yoko sakati nzambe na ebi ete tolela pe na nkolo Yesu Masiya mais bisa biso osaka makamuna tango sala quelque chose bilembo na nzambe monisama changer bo moi sala quelque chose nzambe comme nous qui ndiboso na comme Yesu Masiya merci Père éternel totika le silence na ke kotika nzambe alola o abandaki na biso du début à la fin ya wazo contrôle kati na mabota na biso na bandako na biso papa esika mikaraton ezalaki esika ba caméra cachée ezalaki esika ba hôtel mo ezalaki nzambe butuka ka lelo nyonso changer papa kimia na yo sourire na yo et Seigneur kota na mabota papa to mona loboko no Seigneur ton biso na Seigneur nzambe na ebeke ba no baza partout dans le monde baza na posa ko un message au Seigneur je vois c'est la faveur tambusa biso nzamba lola susu na kobanga yo et tondisa biso na sagesse au nom de Jésus sagesse spirituelle et non physique tondisa biso na bwanya esika no stokotia makona biso nzambe sana biso masto ko sala za na biso papa et nkolo na ekolo ba nzambe soko zungi lelo ko bosa na biso te papa tikete ba no toujours tous en présence na o eza distraction o eza yote ke mosika o eza vraiment nguna papa ke mosika na comme Yesu Masiya nous avons ainsi prié tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ amen amen nzamba pambola moko na moko mama na ngai Mireille nzamba pambola yo nzamba lola za na yo Mireille bwense mokonza ko kamwa azwa contrôle na bomoi na yo nzamba zolokum tozawana pona nzambe et communiquer mataki na motema nkolo kaka nakoka makambo te mais nzambe alobi eza pona makambo na ye ça va démarche ebele pour liloba nzambe vraiment faire ça propager partout na bokase nzambe kola lakisa ki penza ki alingi ngai pa tamboli na sumbi ba bafle ya minyana na ndenge ba instrument ba biloko oyo kosumama nzamba sali grâce et na conteneur pe ekendaki o eza penza lingo bamiko mais toujours contenir toujours pour na gloire nzambe koluka nzambe suka esika ko banda œuvre na ye na mboka Afrique nzamba pambola bino so nzamba sali grâce yo moto nzamba toucher motema yo moto nzamba sali quelque chose comment kombo na yo parce que bato ba robikisama lingomba ezaka moto te lingomba ezaka nzambe mais yo soko komami na bato babikisami comment peut comment ndiko c'est ça juste ya moi ezaki communiquer nzamba za na bino bayanga na privé boza bato na nzambe tokutani soki eza ko commande to komani soki eza ko contacter to contacter nzamba pa mabino mama na ngana si nzamba za na yo kimi nzambe zala to bengani et lobby eza mokola samedi tozaka te tokutani dimanche comme d'habitude sauf kaka ke soki likambo eza en privé to bengani nzamba pambolo et ma sœur Chantal Mambo bis kaka nzamba za la bino bye bye.